Ya bino bana bosundola ya Koffi bokomisi camarade pendant que Koffi aye akomisi mwana na ye intellectuel ya bino bosundola. Gros bisous à Nicky Menga femme seule mais azobimisa mwana avocat. Tata na ye kaka kolukaka ba problème na ko detruire ba vie ya bato na buzoba. Bokomisi Didistone camarade na bino. Oyo ya bino bosundola mais ya bato ya Koffi po bosala Koffi pasi bokomisi ye moninga bokomanaka na ye bokomanaka na ye oyo ya yo ya makila ozokoka kokomela te boa ba yuma public pe ya zoba boza ba yuma public ya zoba. Didi aujourd'hui Didi Stone est devenu importante chez les Warriors. Didi Stone est devenu une fille à sécuriser, à protéger pendant que le papa de Didi Stone a investi toute sa vie sur Didi. Didi elle est ce qu'elle est parce qu'il y a un Koffi Olomide. Keina aussi sa classe hein, a comme avocat loin de son père. Papa n'a comme l'hypocrisie. Nafingaka te mais otinda bato bafingaka na poto. Nafingaka te, nazala na respect, focus silence, mais tu es entouré des imbéciles et des idiots. Mwana moninga, Koffi aujourd'hui il pleure sa fille. Il défend sa fille. Même à côté de Cindy, Koffi azobunda. Ba manquer moi ne respecter l'amour d'un père. Ya yo sundolo kinela Niki. Ya yo okinela Niki ale kuno ke New Arena ça va passer ça va passer. Mwana bato français didiso na okoma Koffi est dedans. Bozo tindika tindika chaka biso tout outa wenge. Et sopa bino. Ce que vous faites là Koffi peut le faire. Ah yo oke okoma okomana na Didi. Didi azo blesser papa na ye. Papa nazo lela en silence. Yo tango yo sundola bana. Enyamuka na public no kizengi bakotela yo. Batika bana no na dans les oubliettes. Force à toi Nicky Menga, une femme sage. Loin ya papa bana bana ba aussi sa classe ba otanga. Toko cotiser na yoki kuna ba ko cotiser. Fête pe ya mwana bino no rien, non sauter ba table. Non servir masanga. Lorette.